Obota te. Yo okufa kaka bongo. Yo okufa lokola mama Micheline Shabani. Oye kokosa bato awa na tie zemi. Eh, na heure ya menopause oyo yaya. Yo kotia zemi olingi oya kokufela biso na mbeto ya hopital. Ekoma o tolela otolela pe mwana plastique ya AliExpress otiai na, na, na libumu. Yaya yo obota te. Olongola bazemi trop. Ya, ya Sylvain, soso. Yo otika obota te yaya. Nalobi yango su pour la deuxième fois. Obota te. Kaka ndenge otikaka bato na bafinga o mwana wana azalaka yanga te tata o nabota mwana na sundola ya mami soki ya mimi nga azalaka na ya mini te sila obota te mm -hmm. Bazemi elongwa tellement trop ba Bill Clinton kaka yo ba Edo Mozamba kaka yo banani madilu system zemi ya madilu system oyo olongolaka opakolaka yango na kote ya super lemba kuna obosanaka likambo yango. Biso tozalaka te sila yo oza mutu ya kala ti sila yo obandaka koluka luka mibali nyoso kosenga senga bipayi nyoso okomi lokola fula fula matete yolo ngaba masina sila mboka monene asilisa mibali nyoso ya bato matete yolo ngaba masina. Mbwa azali na makolo minei, kasi alandaka se nzela moko. Kasi, kasi yo ozali na makolo mibale, olingi kaka banzela minei. Kolukaluka mibali nyonso, kotambola-tambola bipai nyonso, okomi lokola fulafula, matete yolo ngaba masina, kolukaluka mibali nyonso, kozanga kosala matalana bipai nyonso, okomikomi lokola fulafula. Etats-Unis na Suisse lokola.